La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tous les 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Boteloi, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Baangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous, nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, ya Peto. La famille, video moko ezocircule mpona décor na sir esi bomoni yango. So bomoni yango te, na kotiela bino video wana, tolanda yango ensemble na bino. Naprometaki bino nakoya tolobela nanu mokie likambo ya décor. Alors na ye mpenza lelo tolobela problème ya décor. En tout cas, boexcuse nga na video na nga bomona nazalaki na bapoudre na nga na motu. En tout cas, ezalaki baresultat ya mwana na nga ya liboso azwaki diplôme, donc nazalaki vraiment na esengo na bapoudre na nga na motu. Alors nalobaki nasala kaka video kaka ndenge ezalaka. Donc nayebi ke bomituna e motu atie bapoudre, aboti mapasa to nini. Donc ezalaki bongo. Na ye olobela likambo ya décor. En tout cas, la famille, bomoni bo surtout mingimingi famille libota, eh. Famille libota, bopanikaka te. Ata bomoni moto azalaki epai ya Bellevie, alongwe epai ya Bellevie kaka ye moko akei, famille libota, bopanikaka te. Lelo tomoni émission elobami, tomoni Sila asali baémission, alobi, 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 mais un jour boyoka vraie version ya likambo ekoyebanaka. Bandeko na nga, bomoni na bacomédien baa na bango mitema mabe, bacomédien baa mitema mabe. Bacomédien, mpo bandima baeffort ya moninga to mpo bandima misala ya moninga to mpo bandima sacrifice ya moninga, ata kaka mpo bandima bolamu ya moninga, eza facile te. So tolobi toraisonne, banda koraisonne yo moko, sala baanalyse: combien de personnes oyo Bellevie asunga ka na monde ya théâtre? Mama Moseka afingamaki epai ya Babakuk. So tolobi toraisonne, soki peut-être Moseka na mama Bellevie na mama Moseka batiaka Sila pression ya kozonga na nini te, na nzonzingi te, mais heure mosusu mpe ntina mo ya lelo Sila pa jouaka te. Soki Bellevie Kandi la patronne ke jesali atiaka Bellevie Kandi pression ya ko atiaka Sila pression ya kofongola chaîne na YouTube te, mais peut-être mpe lelo Sila mpe aza na baniveau wana te. Alors tolobela no mamba décor, totya no entre parenthèse na makambo wana, tokota yango nsima. Video moko ecircule, décor azalaki na Ralia. Décor baosolola na Ralia, décor atuni: "Boni la patrona?" Na suka alobi wana mama. Natali bacommentaire oyo eza na bavideo wana, bozala natiela bino yango nanu. En tout cas, mbote bandeko na ngai. So eza mbala liboso okoti na Ursule Botelo ya TV, osabonne, ocommente, olike, partage na Facebook, partage na WhatsApp et puis partage biso na Messenger. Naotiela bino video wana, après tokɔta na badédicace, après tokodéveloppe émission na biso kaka ndenge ezalaka. Famille libota, bose focaliser na bathéâtre ya Bellevue Kandi. Famille libota, tose focaliser na bathéâtre ya Bellevue, tose focaliser mpona kosoutenir Bellevue Kandi. Bacomédien ebele babata distraction. Eya na ba comediens mususu balongwe epa Bellevue par sentiment. Eya na ba comediens mususu alali alamuki ayoki kaka mutu moko alobaki boye, mutu moko alekaki, mutu moko adiotaki, mutu moko alobaki alobi te tika nga pe nalongwa, tika nga pe nasala minene. Mais en realite na kati ya motema na ye posa na ye ya kozonga ezali. Mais amona sikoyo tellement alobaki lobaki, tellement apiololaki piololaki, tellement alobaki lobaki, tellement asalaki, donc azomona ke moyen azonga eza te. Amona ke soki alobi azonga eosopa ye. Pourquoi esopa ye? Parce que ye alobaki lobaki, ye apiololaki, ye alobaki lobaki deja makambo oyo eosepelisa bato te. Akritikaki kritikaki deja esika oyo azalaki. Lelo ba comediens bakoma kofingama mpona mal bouche oyo bango baza. Ba comediens ebele baa na sagesse te. Ba comediens ebele bakontrolaka maloba na bango te. Bakontrolaka te nini oyo bazoloba. Bayebaka te peut-être likambo oyo naoloba lelo lobi ekoki kozele nga problème. Ba comediens ebele bayeba yango te. Ba comediens ebele ayebi kaka naloba na nga, mais ayebi na ye te ke oyo naoloba lelo lobi elukela nga problème. Ayebi yango te. Ayebi yango te. Eza pasi la famille. Naotiela bino tolanda nao video ya nani ya decor après to continuer. Alors emele nga video, partager na Facebook, partager na WhatsApp et puis partager na Messenger. Très bonne qualité. Baloba boye abwakisa leki na ye makambo tu kitoko wana mama toujours leki ya moto bota nyonso botikaka. Video oyo Decor asali na Ralia, ba commentaires eza tellement ebele, bato ba commenter, bato mosusu balobi Decor toyamba yo lisusu te, bato mosusu balobi lobi kotunaka la patrona te, ofinga la patrona, osala boye, mutu tout alobi na ba ndenge na ye. Bandeko na nga, Bellevue aza etoile. Bomoni Bellevue aza etoile. Mutu na mutu aa na ndenge na ye azwelaka mutu. Mutu na mutu aa na ndenge na azwelaka mutu. Bellevue aza etoile. So na oloba Bellevue aza etoile, c'est parce que ebele ya ba comediens ba temoigna bolamu ya Bellevue na reseaux sociaux ka moko oyo nga na oyo totala. Ebele ya ba comediens baleka na reseaux sociaux batielaka bango munduki te, batielaka bango mayi ya moto liboso te, batielaka bango meme pas mbeli liboso, mais baleka na reseaux sociaux mpona kokumisa bolamu ya Bellevue. Baleka na reseaux sociaux mpona kolobela bolamu ya Bellevue. Alors ça montre que Bellevue aza etoile. Moto aza na eloko ya Nzambe kati na ye. Moto aza na elembo ya Nzambe na kati na ye. Boyebake moto wana ozalaka kaka combattu. C'est normal. Eza normal, eza réel. Eza normal. Yaya, banda otala na vie na yo eh. Soki oa na ba combat te, seke oa na etoile te. Mwana Nzambe nyonso oyo azalaka na etoile, oyo etoile na ye derangeaka, il faut azala na ba combat, il faut azala combati. To soutenir Bellevue, to soutenir ye penza. Nga ntango natali video ya lelo namoni Dutie, namoni Sila, namoni nani Jeremie Shabani basali association babwakeli vraiment Bellevue ba jetons. Namonaki video wana babwakeli mpenza Bellevue ba jetons. Masido ee boye boye balobi buzoba mpenza. Namoni video wana naseki. Elobelaka nga eloko te, elobelaka nga ni chaud ni froid. Pourquoi? Parce que bango nyonso ba temoigna na bango bolamu ya Bellevue. Bango naobi bien bango nyonso ba temoigna bolamu ya Bellevue. Sila aleka aloba bolamu ya Bellevue, Jeremie aleka aloba bolamu ya Bellevue. Donc mutu moko te ke o oh, ye atemoignaki te, ye alobaki te, aza te. Baloba bolamu ya Bellevue, bango tout. Donc ntango baloba bolamu ya Bellevue, ça montre ke asalaka bango bolamu. Bolamu oyo ye asala bango, bango basala ye yango te. Lelo ata ba comedien babaluki, ata oyo Bellevue alakisi mutu musala, mutu wana abalukeli ye, Bellevue aza na etoile. Ntango mama etoile alobaka na TV ke Bellevue aza Simeon, akosaka te, akosaka te. Baya na bango ebele, bafinga na bango, baloba na basala nyonso bakosala, mais en realite Bellevue a aida bango, mais bango ba aida Bellevue te, c'est ça. C'est ça. Esika oyo ezo ezobimisa bango lache pourquoi Bellevue a aida bango mais bango ba aida Bella te. Donc bokeseni eza, difference eza, ecart eza ya makasi. Bolamu oyo Bellevue asalela bango, bango basala yango pa Bellevue te. Lelo likambo ya decor, bato ba commente decor toboyi na biso, decor okendaki ofingi ye Bellevue, decor osalaki boye, decor ozongisaki boye. Ba comedien yango bayebana na bango. Bayebana na bango ti bakendaka wana miso ya bato kaka na TV. Ti bakendaka wana miso ya bato kaka na TV. Miso ya bato ndeko en realite ti bakendaka wana bomona wana miso ya bato na TV nde etindaka bango baloba, bamona bango mpe balobaka, bamona bango mpe sondeli mais na kati na bango ba regrettaka Bellevue makasi. Ba regrettaka Bellevue makasi. Naloba na bino likambo ya Vinny, Vinny akenda mais kati ya Vinny un jour toyokaka ba regle eza. Ba regle eza. Ba regle eza. So decor abi ndeni la patrona wana mama ayebaki ke video wana rally opublie yango. Epo ayebi ke nde na, na lance eloko oyo so ba publie video oyo polemique ezala ayebaki ayebaki tobanda ko, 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 ko raisonner tobanda oloba combien de comediens oyo Bellevue aforma combien de collègues na ye moko oyo ye asimbisa biki Jeremie basimbisa ye biki na feuille pa Bellevue balakisa ye koma casting boye zongisa boye sala boye Jeremie atemoigna tomona temoin toyoka ba temoignage ne biso nyonso ke akomaki kouta matete koye pa Bellevue chaque tongo à l'époque wana Bellevue azalaka motema malamu À l'epoque Bellevue azalaka vraiment motema malamu. Alors famille libota tango boomona nyonso oyo, tango toomona nyonso ezoleka na internet, inutile ya kopatapata, inutile ya kosala soki ndenge nini, inutile ya koyimayima. Bellevue ana etoile. Etoile na ye nde esala ke azala combattu. Etoile na ye nde esala ke babundisaka ye. Mutu nyonso aza na mabe na ye. Tokoloba te Bella aza kaka 100% bien. Aza pe na ba mabe na ye. Mais etoile na ye wana kaka. Yango nde esala bato babundisa ye. Touta komona ndeko moko na kotanga na nga nkombo te, azalaki na Bellevue, alongwaki, akomi babikomakoma moko na. Na page na ye, namoni ba Habacuc babeteli ye maboko, ba Habacuc bazwi yango ba riposte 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 yango. Boyeba ke ndeko wana visibilité eza lisu te. Nde visibilité eza lisu te, aluka lidusu mpo abwaka ngunda epa na bino akota. Soki kutu esika oyo ye awuti bazalaki pena elie ye elie mère, aokende pe esika moko azo representer mère, ebeta faux. Ale bongo kaka place oyo ye akoya nde aolinga bino, nde aobetela bino bien, nde bozala na ye bien. Donc famille libota pas de panique. O soutenaka Bellevue, olingaka Bellevue, continuer na yo ko soutenir Bellevue. Rien de grave, eloko moko eza te. Omoka nde balobaka film oyo totala yango deja, acteur akufaka na ebandeli ya film. Donc eloko moko eza te. Mayi ya moto elembisaka safu, elambaka fufu, elembisaka legume, elembisaka tomate mais etumbaka elamba te. Mayi ya moto nayo etumba elamba te. Donc ba nungu nungu nyonso boyoka wana mayi ya moto etumba jamais elamba. Tikala focus na Bellevue TV. Moto abengana decor na Bellevue TV aza te. Tomonaka esika moko te bakomeli biso ke tobengani decor. Moto abenganaka ye aza te. Alalaki alamuki azwi ba decision na ye azala te abanda obwakela mare ba jeton akende sangana na bato oyo balingaka mare te. Abanda obwaka ba jeton abanda osala soki bino moko boyebi bato ebele baluka bakendaki epa Jeremie mpo banda oluka voyage ya Dubai. Bato ebele bakoma okende epa Sila mpo baoluka voyage ya poto. Comedien a vivre en interet. Olingi Bellevue tikala na Bellevue. Tikala na Bellevue. Etoile abela nde esala babundisa ye. Boyoki version ya Sila eh? Abimi alobi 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 boyoki version ya Bellevue te. Mais mukolo mère ako decide aloba ba emission esalama ata 550. Po ba bombe oyo ekobima ba bombe ya verite ekobima kuna. Esalisa ba emission ebele. Soki lelo Bellevue aza mabe, Mama Moseka aza mabe, Peshanga aza mabe, Dinana aza mabe, donc tout le monde a mabe. Mabe ya Bellevue tondimi, to soutenir ye. Nalobaka verite ata bobombi, ba etufa verite te. Boko banda ko etouffe verite lelo, bobombi verite ebima te, bo, mais lobi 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 kuna verite ekobimaka kaka. Verite ekobimaka, eko finir kaka par kobima. Po yango il faut ebima. Verite ekobima. Totala, totala oyo eleka. Mais to soutenir Bellevue. Decor, message ya famille libota eza soki omoni okozonga keye kosenga pardon kuna epa la patrona. So bakondima yo, bandimi yo. Soki pe bakoboya yo, baboyi yo. Mais soki ezalaki ko dependre kaka na ba fan to pe na ba communicateur mais tosalaka ka olongo olongo oke na yo mais comme bobanda mosala na bino kala soki okomi na posa ozonga kende koluka mama senga bolimbisi ba video oyo tomonaka oyo decor na live alobaki boye decor azongisaki boye decor asalaki boye mm -mm. Bellevue aza Bellevue. Bellevue ao changer te. Bellevue ao longwa ye te. Aotikala toujours na esika aza. Namonaki ba ndeko moko basalaki ba classement, ba bilan ya annee, baotia Bellevue deuxième. Otia Bellevue deuxième na bilan ya annee ndeti na ndenge nini? Po na bilan ya annee kotala na nombre ya ba view, Bellevue aza likolo, visibilite likolo, ba abonnes likolo, akotisi ba film ebele, bilan ya annee botia ye ndeti deuxième poani donc eza pasi. Eza pasi alors message na biso pona decor boyoki video na tie pona decor famille libota so boza pour decor azonga bokoma na ba commentaire baoyo pe boza pour decor te bokoma na ba commentaire mais decor so oza posa mama luka mama bosolola wana eza ndako na yo moto abengana yo aza te yo moko kanga bisaka okei kaka ndenge okanga bisaka na yo so omoni olingi ozongisa bisaka na yo kei koluka coin moko yo moko ndenge okenda zongisa bisaka na yo. Po babenganaka yo te. Mais ba comediens botika bizaleli ya kozalaka ba mbeli ya minu mibale. Botika bizaleli wana ya kozalaka ba mbeli ya minu mibale. Botika bizaleli wana ya kozalaka oye awa opwa paloli oye koto opaloli oye koto botika nao bizaleli wana. Botika nao bizaleli wana. Bozonga nao batu bozonga nao giga. Ba bizaleli wana pena ya kopiolo piopio oya opapi oya opapi oya opaloli botika yango nanu bolongola yango nanu bizaleli wana na scène elongwa. Olongwe pa oyo oke kuna olobi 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 oye olobi olobi après kaka yo moko wana okomisi na posa ozonga koto non bosala soni yango bomoni bato bapesa bino lisusu valeur te bato bawapia bino lisusu valeur te par rapport ya oyo bino boomemela bato eza ke bato bayebeli bino na bacasquette mosusu mais oyo bino moko bokoma mpe komema na réseaux sociaux nde ekweisa bino. Oyo bino moko bokoma komema, oyo bino moko boya kopesa biso, yango nde eboma bino, yango nde ekweisa bino. Bozonga bato, bozonga mpenza giga. Oa comedien, zonga mutu, zonga mpenza na po na yo. Boboma musala. Comedien na comedien baye liboso baye na ba rando baye ofingana comedien na comedien baye ofingana bel nani davina yo calculer comedien davina yo calculer sila ba rando na bango tant que ba collègue koto tomoni arli na yo ofinga davina bomona ke ba comedien yango on dirait nayebi te. Nayebi te so ba comedien ebele batanga to te nayebi te en tout cas nzambe apambola bino partagele nga video na facebook partage na whatsapp partage na messenger message na nga ekoma partout famille libota tosimbana na maboko to soutenir mama Bellevue en tout cas tosimbana to soutenir Bella Bella na motema toujours aza ya biso alors tosimbana to soutenir ye force ya Bellevue Kanzi eza famille libota. Force ya mama eza biso donc tosimbana to soutenir mama abonnez vous commentez likez partagez bye. La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tous les 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Botelwa, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Baangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous. Nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, ya Peto.